I'm hungry and I'm ready for change. And now it's time to help someone. Voilà, merci beaucoup Bandeko Balandi à Global Congo Vision GKV TV. To tombele bino bolandi malamu ya émission na biso masolo ya balabala. Donc masolo ya balabala lelo eza deuxième émission na biso oyo toye ko sala lelo. Toza bongo na centre ya Mbanza Ngongo. Donc en face na ngai tozomona bureau ya Tripé, hein, ya Tripé et puis na sima na ngai bozomona monument oyo elakisaka Mbanza Ngongo to bengaka bongo na monument ya mama Vati Ampato. Alors lelo tokokota na marché central na biso toyebi constat o biso to sala tomonaka ke na marché central na biso bato batekaka biloko oyo ya kolia o batekaka mapa batekaka ba poisson batekaka biloko ebele oyo eza ya kolia ba protéger yango penza te na yango lelo tolingaki to solola na bango na cadre ya masolo ya balabala to solola na bango ba expliquer biso pourquoi ba finikaka biloko wana te. Est-ce que eza na service moko ya l'état oyo elandelaka bango ndenge ba finikaka te to batika bango ka bongo. Donc yango lelo nalingaki ngai na réalisateur na ngai Kermelo Vingeitala to tambola na marché to solola na bandeko o ba na kati ya zandu to eba masolongo elekaka ndenge nini liboso ya kamera eza bongo Roni Matawana pe na sima ya kamera toza bongo na Kermelov Ngeitala. Alors to bande mission na biso kaka kombo mesano boyebi ke ezalaka nango masolo ya balabala to tambola na biso to ko solola na bato oyo baza na kati ya marché central ya Mbanza Ngongo. Vraiment ils ont ça la penza bien mingi na yebi ke Kermelov Ngeitala aza na point. Merci na ba remarque oyo bosalaki biso na émission oyo elekaki la fois passée. L'émission elekaki la fois passée. En tout cas esalaki penza bien mingi. Maman bonjour. Bonjour maman. Vous allez bien hein? Vous allez bien. Biso to tambola na biso tomoni ozoteka kokoti et puis ozotumba pe makemba. Nini motivaki osala commerce o? Idée kaka. Idée kaka. Idée kaka yelaki ngai. Na bana kotuma makemba, na bana koteka kokoti, po esungaka nga. Epesa ko pe bénéfice. Na muke esungaka. Elesa bana. Elesaka ezotangisa kitoko. Mais maman oyebi ke ozwa likanisi malamu ya koluka mbongo boye olieke okende kosala mosala oyo ya malamu te bamisusu bakendaka kosala kindumba mais opréféraki oteka makemba oteka kokoti mpo luka kolia ya bana. Mais mpona nini ofiniki yango te otiki yango kaka boye poussière boye surtout toza na période elanga nafinikaka mpenza na miniti oyo nazosala nde namonaki makemba elingi ezika yango nde nalongoli bachasse yango ezalaka bien protégé. Ezalaka penza protégé nyonso na protéger kango. Moni ezalaka bien protégé. Kombo nani mama? Mama Nzongo. Mama Nzongo to sepeli membala sima lukaka tamwa bol moko hein ezala na ezali hein. Merci beaucoup. Toleki na biso. Journée malam. Merci. Voilà, toleki na biso tozo continuer. Mama na biso azoteka kokoti et puis azotumba pe bambala. Tozana yi awa. Moni pe ndeko na biso azotumba dendo awa. Patron bonjour. Bonjour patron. Merci beaucoup. Papa na biso boya la fois passée mamu tokutana na ngope yango yo. Tozana kati ya wenzi awa. Maman bonjour. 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 Comment nani? Rita. Pardon? Rita. Maman Rita, tomoni yo ozana kati ya marché central. Awa to bongo na avenue Nzeza non? Ozoteka mapa. Na oteka mapa. Commerce yango efuta ko bien? Malembe. Et ça li combien de temps depuis obanda koteka mapa? Na yebi suta te mais eumeli mikolo bele. Ozora bénéfice? Ya na muke. Alors, siko tolingi to tunaraka. Pona nini ndenge boteka bo surtout dans la période de langa, poussière eza makasi, pas ni ko finiki te. To finika ka so eza ya moto to finika ka te. Eza ya moto. To zela ka refroidir to che chasser. Ça va mais faut boluka mécanisme moko ya kosala pour que tozo malade te hein. To chaka. Merci beaucoup. Maman bonjour.
Ah, non, Olobate, hein? Merci. Voilà, tu les qui nabiso, ça la vraiment tout dans la carte marché central. Ndenge bozomona to tambola lelo eza tozo lukaka ka bato bote ka biloko kolia. Luka bato bote ka biloko kolia ba onde to luka to solola lelo spécialement na bango. Mutate ka zate hein? Ah, azate. Azate hein? Tozela mama na biso azoya to mekempe ko solola naye. Nayebi ke boza vule bele bozolanda biso. Masola balabala. Merci. Tout le monde qui Azana est vraiment occupé na makambo na ye mosusu. On continue au tambola na réalisateur na ngai Kermelov Ngeitala oyo azoko accompagner ngai. Nayebi ke nazwaki epamba te mpo nayebi ndenge na abo moto moko akobimela ngai. Ambela nsenga nayebi ke Kermelov azalaka quand même moto makasi. Azalaka moto makasi akobundela ngai nayebi ke eloko moko ya mabe. Naekoma eza te mpo nayebi kaka maître ndenge aza bongo. Marché central, tu as bon Nzeza. Avenue Nzeza est comme un marché, na Kalakoto, ils ont championnat pendant qu'ils ont été en mais Mkolo Lilo, et se transformant dans un marché, bon, ils ont fait ma bête, ils ont ma bête parce que marché central, ils ont tellement moqué, donc il y a un bande qui va trouver bon, babi manabon na balabala bon. Babi na balabala boye nayebi ke bafuta rapé ba taxe na bango. Bonjour. Merci. Tozo tambola kaka tozo luka bato boteka biloko kolia bato mpe bamona na te apparemment. Tozo tambola kaka. Bonjour, bon appétit. Merci. Voilà. Comme liboso awa liboso la mesa oyo bato baoteka malheureusement. Tonton bonjour. Okotelema. Mbote. Comment on Lens. Pardon? Lens. Lens. Otekaka banda kala. Oui, ça fait déjà un temps. Lens, obi ke depo banda oteka comme boss. Bon, nako boya te parce que eloko mo yango ezosala ngai na vivre. Osali combien de temps depuis banda commerce? Ça fait déjà des années, presque 5 ans. 5 ans, oteka ka boye. Ka boye ka. Ba client pe bazé belé. Presque et belé. Prince, tu obi ke oteka anoa ozape na ba client belé. Mais obi ke toi na période de langa non? Bien sûr que oui. Mais au moni ke nengo zoteka boye, au fini kité. Au moins la teke ya moko zo bende la biso ba client na un peu malade. Oui, je sais. Ils ont qui couvert mais juste là on a servi client après avoir servi na bosani de ko ça ce qu'on fini. Mais j'espère qu'à la prochaine on va se corriger. En tout cas to senga na yo, prochainement au finira sorte l'équipe ball moko oté pour protéger pe ba santé na biso ba totonela jambo net ngala lela jambo fort. Est-ce qu'il y a un service moko ya l'état et contrôle rabino pende boteka? Ouais. Il y a service ah bah les gars tout le temps. Batika bino peka bobo teka na bino to bo finira moi système. Ba mena biso vraiment vidir makasi. Tolanda go biloko ngo na bureau. Ce que fini kité. Fini kité. Ça va, merci beaucoup. Ce qu'on va salam mabeto va salam mala. Et ça bien pour la santé na biso. Merci le reconnaître voilà. Ah, marché central les alakabou, embouteillage. Batou. Vraiment belé batou tambola. On va voir la moto peso tambola. Bonjour maman. Bon appétit. Yom toteka. Toko solo là. Te déranger yo hein? Te déranger yo? Comment nani? Pardon? Tanti. Nati, o bandi koteka banda kala? Oui. Bandi koteka banda kala? Ça fait combien de temps? Une année. Pardon? Une année depuis banda koteka. Bon, ah, Nati. Tout le monde oteka biloko kolia, tout le monde poisson, soso.
ndenge oteka yango boye ozwaka mpe bénéfice biloko eza cher noko biloko ya cher mais yo moko se retrouvaka mpe mama na ti tosolola te voilà nayebi ke mama na biso aza na ye émotionné bon akokane vraiment koloba te tokosolola na mama azawa mama bonjour bonjour biso toza GKV totambola na biso tokoti na balabala totambola lelo tolobela mingi bato baoteka biloko ya kolia toki totuna na commerce no salaka ose retrouvera pe na commerce na sala yango moke ona zwaka yango na tangiselaka bana yango na bokolaka bana musupe basilisi na bango basilisa na bango ba classe babala kana musala o na musala nangaka oyo kabilo kwa sanfo oyo yango kana bokolaka bana nanga yango na tangiselaka bana. Félicitations. Merci papa. Alors maman depuis banda oteka boye et ça lui combien de temps? Papa musala nanga yambala depuis 90 hein. Depuis 1990. Nateka kambala nanga bakalinga, nateka kanguba nanga ya mai, nateka kamwa lipa nanga yango na bokolaka bana nanga. Alors maman lelo biso to tambola to ebi ke toza na période ya elanga poussière eza mingi vraiment. Tout le monde déjà au fini qui na yo et ça les penza bien mingi. Mais tu ebi ke na batu musu ba oteka biloko kolia ba fini katena poussière o nini okoki oloba na bango. Papa. Ndeto za ao. Chaque mutu na éducation na ye côté ya uta côté ya bokwamela. Yo tango côté ya muninga kuna akopesa langage mabe. Mais azobosa na azo bateke non biloko tozoteka biso moko pe tozolia yango. Natake nga nazolia eloko wana. Tifoyi dezali. Poussière ezali nesi boba poussière tanenge zuna nini. So ba poussière wana. Ezokota na nzoto ezopesa nini ba tifoid, malaria, de ba malade beleka na nzoto. Bon. Tango yoko teya muninga sala boye akopesa réponse ya mabe mutu na mutu akosala akobongisa na ndenge na ye na eloko na ye po ekende liboso po eteka mape mutu tango tala boye eloko eza bien protégé akosala nini akosomba po akima ba maladi mususu na nzoto na ye. Merci beaucoup maman. Est-ce que ça na service moko pe depuis banda oteka boye ya na service moko l'état elekaka elandelaka bato ba finiki na ba finiki te? Président ya Zando alandaka président du marché alandaka ayaka koloba ayaka pe koganga bayaka pe na bato ba service hygiène bayaka awa na Zando. Mais siko ceux qui bato na baleki bato service wana ezala ndenge nini parce que c'est comme si comportement ngo changeara na ngote ceux qui baleki bolongoli na bino bon balongoli parce que yo za kuna te yo biloko na eza bien protégé eleka ndeni et dépendaka na volonté ya mutu eza pe na bato mususu tango ko finika akolingane ko somba te akotuna elala eza ndenge nini akosomba na yete me ba mususu o ba yebiki amonike ba finika ke biloko zalaka wana akosomba nesi ndenge na teka ka mapa aw soki akuti lipe za wana ba finika kotuna mapa ngo elala mapa ngo ya moto me azwe bateke lipa ba finiki pona poussière mozomona eza dépend na bona volonté ya mutu po bato mususu ba client lisusu baza mabe potako ko finika azomona mabe mais soko fongoli azomona bien. Soko leki na po ko kotela mapa nesi bobiso teteka na tongo mapa ezalaka bien protégé to finika mais batu obayaka na po 17h 18h soko leki awa mapa ba finika te bo yotango check lipa ba finika awa yetango ko ya akosomba lipa wana te akosomba o eza poelele siko yo foti ya nani ezaka passe. Merci beaucoup maman to sepeli makasi ndeko ya mbibiso. Voilà Kermelov to continuer na biso. Mais à côté bato bateka bazaka plein mais lelo na moninga mesa moko to continuer voilà maman bonjour to solo là bonjour vous allez bien bien comment on a Patricia maman Patricia to kuti on a marché central ozoteka ji to ebi ke ji pesa la bien surtout na maman ebimi boye olingi na hote doto le cannabis. Merci to leki na biso maman passé abi alingi na ete to solo na meto ngato so mama motu ya na malheureusement maman passé alingi na ete to ken Kermelov to hotel sanga moni parce que koto na moni bato ba hoteke la biso malewa baza souté et pourtant baza ke belé koto ba mso baza kote nini to luka bango tito besika baza katana. Voilà, toujours continuer na biso, toujours na avenue Nzeza.
totambola tosolola na bato baoteka na bango tokosolola na bango tobetaka ndenge tobetaka tomeka kosolola na bato marché na bango eleka ndenge nini soki baoteka eleka boni nayebi ke boza tellement ebele oyo bozolandaka biso tosouhaitaka bino kaka bozala toujours scotché branché na Global Congo Vision esalaka biso vraiment malamu mingi ntango bolandaka biso tokokontinue lelo tolingaki kaka tozala tosolola na bato baoteka biloko ya kolia mais tomoni koto nyonso totamboli bato baoteka biloko ya kolia nekekaza mpenza mingi te mais tozokontinue na biso toluka bango tomoni mama na biso apesaki biso explication moko claire par rapport ye ndenge atekaka na ye akufaka biloko na ye très bien parce que alingi na ye te bato bazwa bamalade parce que surtout dans la période ya elanga poussière ezalaka tellement ebele epesaka bato vraiment malade trop bapoussière wana esalaka bien te komona koexpose biloko ya kolia kaka na poussière bongo eza mpenza bien te Kermalov tobima boye tokontinue ntina se kuna tolukaluka bato baoteka biloko yako. Voilà, merci beaucoup. Totambola na biso tozaki na veni nzeza toluki bato nyonso baoteka malewa mais lelo malheureusement bato ya malewa tomoni nayebi te so tobimi retard mais tozo continuer kaka na cadre ya émission na biso Masolo balabala toye kaka na kati ya wenze tokoti na kati ya wenze toye pa ya bato batekela biso misuni bongo o tobengaka bato ya ekiri kimenga tomeka osola na bango parce que tomoni bango pe batekela biso biloko ya kolia tomeka kosolola na bango par rapport ya masolo na biso o tobeta mokolo ya lelo ndeko mbote papa kombo nani Dadi ndeko Dadi tomoni en tout cas nga nayeba yo kala na COP oyo en tout cas ezali plus de 20 ans peut-être soki na bosanité ozoteka nyama d'abord ezala na ndenge nini po bokata ngo eya boye ebana na ndenge nini est-ce que bino mo bosala ngo to bolega vraiment bokendaka abattoir bakati babomi et puis bino boye oteka tokena na abattoir tokena na abattoir toana bato basala na abattoir kuna so basisi babeti kitansi tumatimba la mona zanto papa biso moko alors eleka ndenge nini ndenge boteka boye boyebi ke toana période elanga poussière ezaki belé botiki yango kaka boye est-ce que bomona yango teke ya moko pe mutu aye kosomba boyotekela ye pe na malade bon eza bongo o balama nde tofinikaka ya mobesu so tofiniki chasse nde ebebaka botika yango boye ndenge ezozwa mopepe boye nde ezorespirer so tosiki yango boye so ekoti mopepe evandi calme mais so totie chasse totia yango na chambre froide poli yango totikaka boye est-ce que eza na service moko ya leta elekaka oyo ekontrolaka bino mpe nde botekaka oui tozalaka na bango ye moko nano inspecteur alekaka chaque jour awa inspecteur ke ndomba alekaka awa soki amoni ya mabe akangi yango tosalaka bongo po ndenge bokendaka na abattoir esi ekomela yo ke omemi nyama na yo kuna ntango babomi yango bamoni yango malade est-ce que si bakanga yo mpe nyama na abattoir oui bakangaka déjà me bakundaka yango so mpo banyama so tobomi ngulu eza na mwa bambuma vétérinaire azwi yango akundi yango tosalaka bongo tokendaka na bato mpo toinvite bamaladi mpo oyo eza periode ya ilanga bangulu mosuku omona ekufi nango dalevide tokoya nango boye biso ngo fo tolia na bakiya ekozala mabe mpo bangulu bamikonzi ebele bato baliaka biloko oyo ya biso ya awa lelo alia eloko mabe lobilobi ekomi infraction bakokanga biso yango tokimaka. Alors conseil nini opesa na bandeko oyo bango moko bakoma na baabattoir na bango na basima ndako balingaka kokende abattoir te mpo bakimaka so yaki kuna na nyama ya mabe peut-être bakokanga yango bakozwa perte conseil nini opesa na bato wana bon conseil na oyebisa bango biso ne futo kitana abattoir ndenge lete eza mosala na ye soki moto abomi na ndako fo akangaka ye mpo biso bamisuki oyo bazobomaka toyebi bango te bakomaka baboucher mais so totali na bakaye bakoma na bango ezalaka te yango wana lobi na mokusi. Merci beaucoup toleki na biso Kermalov total sangambo nini malewa moko ezalaka kote oyo tibambola to continuer na biso namoni déjà kuna milingi ezopela donc tokoma nano kuna tomeka kosolola esala
malamu mingi na ba téléspectateurs na ba auditeurs oyo bazolanda biso. Mama mbote. Mbote mama. Teto solo na biso garati. To solo la biso mbale. To solo la biso mbale. Olinga na te. Kasi linga esa na ngelo te. Oza pe nelongino bien. Oza pe mwasi pembe. Hein? Merci beaucoup. Voilà, merci beaucoup. Nazoteka awa kaye moko. Kaye moko. Yom doteka. Ah, bon maman za. Ah. Voilà, tu as dit tout ça na maman malewa mais malheureusement alingi na été. Alors biso tolingaka. Tolingaka forcer mon tout pour que comme problème de ce qui alingi to sali. Ya solo kasi ça la bien te ba mona mo kilimo bimba. Germelov. To continuer. Ah, to continuer na biso na omeka ko solo la peli susu na moni na mama na biso banda ko teka awa heureusement comme na ko silisa mama mbote kumbu nani Kumami Ntsongo Aline. Mama Ntsongo Aline Ntsongo mama Ntsongo Aline nkiuta sala vavazana Bon, poisson ngeta teka vazana. Tukantama yantsika teka Tama tukateka poisson. Sale 40 ans service ya poisson. Donc mbongo sina ya kwa 40 ans. Hai kwa sana mbo papa kutu bibi mi kumini share pa tala kutu suma kutu suma nga carte kusuma zi 5 kg na mbo tu buide. Bi ma share passe. Ubakanga pe bénéfice mpila oteka Bon, munta bagel baka mga boabu bisi kina poisson la ukide bénéfice papa ya fio tukana. Parce que kwa kaza fufuka sabatekolo imanis. Mama, tukumweni zandu deja di manisi, kizeko ketimu reta tu izidi beto me tangu tusolele ngatu yambi tangu yambi ngatu bagi dikani nitwa poisson. Mbegi bongi tababuiza takambota katantua poisson bagi de yenfega ku ya 100 fois le dia munzila malebo. Encore ça tout sina yetu depuis suka tu didi. Mama beto unu tusolele to yambi la ibantu bobo bateka ngabima byandia. Hein? Tout ça dit constat bantu kabazola nga fika bimako vomuteka bina. Est-ce que ngedi aka mu 40 ina sadidi ngedi akufika kwa kubidia? Hata papa fika bole na yami. Bole na yezi saiza zishase ndali fiki zishase po mono nsenge na mo kisalo kiki papa mbuti di bana ntsensi bana babuti di abateko lo bena yami. Tangisi bana babuti di le bateko lo bena mkisalo kiki. Est-ce que le monde a un peu bantu baleta balutanga ba controlanga? Luta ba. Uti di bwelusila. Betu kutoa sasa examen ku bilongo. Tuka sasa examen, tu fais des résultats, pas soumis bilongo, carte benete ba service hygiène. Donc kisalo ki otoma batoma sala? Basé en tout cas OK papa. Ça va mama, beto muzieta kwetu tuna. En tout cas, nkialongi lenda vana kwa ba mama bobu batekanga bima bandia, meka bazulanga fikako. Longi mfutufana kwa baudo, ba fikanga, après ça tuena kuta sasa examen kuna mutuelle ku service hygiène. Tabaka bicarte to ça donc kike, kisata sala nitu ya mbote, baka malade man kusateka kena msolo. Mateondo mama, tuluti di kwetu. Tuluti di kwetu. Mateondo mama, lumbuki ya mbote. Boss Jonathan, naya tuna legana ngai. Na legana nga. Na legana ngai. Voilà, tokoti na mulongo ya makayabu. Abatekela biso makayabu. Ba mamu batekela biso makayabu, surtout biso tolingi kolia mfubwa, tolia ngona makayabu mingi. Mama toko sola nayo, mbote. Oza bien? Bien papa. Wenzele ginde. Nangole leki bien. Elle est très bien. Alors, maman, biso to tambola na biso na cadre ya émission na biso to benga ngo émission masolo balabala. To lokota nyonso eleka na balabala. Alors, constate au salaki yana bato belé bateka biloko kolia ba finika raté. Est-ce que bino pe bato makayabu boko finika pété? Biso ko finika raté to te akabo. Ko pesa biso raison bo finika raté pour elle. Wana ngana mapisa meilleure raison. Wana faut que pas l'état. Donc, pour finir, c'est parce que tu as dit que tu as sombi le carabou à ok sokola tumbi. Mozo qui m'a dit sur tout solo la nabiso. Et quoi qui bongo? Olo basote. Maman ngai, biso to bandi bien.
Merci beaucoup. Papa, to le cannabis. To solo na yo, to solo na yo. To solo la. To solo kana mamunyo soka. Surtout ni ngozo teka na obo makamka o etali kaka cop na yo yanka to solo. Ah OK. Ça va azate hein. Aza m'a déplacé na e. Ça va, problème de toleki na biso. Voilà, Kerno, tu continues. Tu continues, tu n'es pas maman na biso awa. Maman mbote hein? Ah. Maman, vous êtes bien? Vous pouvez savoir comment? Comment Nzouzi? Maman Nzouzi. Maman Nzouzi, ça lui combien de temps na cop na malewa? Bon, oh, malewa ça est cancer. Il y a cancer, mais vous pouvez te carrer. Bon, nateka siga mena oteka tena okinana musala. Mais oui, bien maman malewa le karate. Depuis banda boy parce que vous posez na kati. Cop ngo kinande. Bon, kinaoga malembe bambonga teza na ngote mais toteka mwa malembe ka. Ça lui combien de temps depuis banda boy? Ça va inene ndambo hein. On va client belé. Bayaka. Totonga biso mbale bayaka pe na mbongo ebele baliaka pe bien. Bon, biloko ba 1000 fois, ba 1500, ba 2000 fois ba fufu donc. Alors, maman biso to tambola, émission na biso kombola o masola balabala. Donc to beta na biso ka masolo na balabala, lelo to linga to tambola to solo na bato bateka amalewa. Na yebi ke lokola grande sœur azate, yo pe lisusu teka apeka ka, mo yebi ndenge ba kopa ngwe leka. Mais elo to sepeli na ngwe pa na bino to ye to moni ba nzungu za ma ba finika très bien. Hein, parce que ba malewa musu to lekaka, to mona ka ba rozo ra nzungu batiki ka ndengwana, bazui Thomson ba teka ba fungoli ka bongo na poussière oyo. Ils ont ça la rapide, surtout pour la santé na biso. Alors, conseil ni nos anango okogi kopesa na bandeko ba oteka biloko kolia, mais balingo finikate. Ben conseil na opesa il faut finika pour batifoyer les arbres une pepe ou ta par-ci par-là et goya teme na mesa donc so mutalia ngo il faut bela moi tifoyer anu batoko ko bela batifoyer pona yango mais biso finika yango biso so tekite mutu mwali ezati po batala esika balambi bien esika ezape bien yango. Mais ils appellent un service à l'état et contrôle la bino so ibo finiki te. Service à l'état so finiki neti batu ya ba hygiène baleka appel na zando hein. Baleka ba contrôle rapé. Basala musala malamu. Basala musala malamu. Ça va maman, toleki na biso to sepeli. Merci beaucoup. Ah. Toujours continuer. Totambola na biso namoni batu moko na kati kuna na kota pe na solola na bango. Bonjour maman. Na otambola na ngai na ngai libre. Na otambola na ngai na kati ya marché central. Maman Gati, bonjour. Na pesi oka mbote. Bonjour papa. Papa bonjour. Ah téléphone na kota na kati. Po boye na oza musika. Papa bonjour. So to tambola na biso, émission na biso kombo na masolo balabala. To tambola to beta masolo na biso. Lelo to linga ki to solo na bato bateka biloko kolia. Yango moni to surprendre bino lelo to koti na kati ya marché central pona ko solo na bino na yebike yo cop na yo ya makaya bo bandango esali combien de temps depuis bandango? Bon, ezunga ja moi mikolo ebele hein. Donc après presque ba 4 ou bien 5 ans. 5 ans donc au mesana nango déjà. Na mesana déjà pour na kopa. Et on s'est retrouvé rapide. Comment mike kaka esanga ata. Vraiment. Alors, tolingi toyeba pona nini bino bata makaya bunde boteka bu finika makaya buti. Oh, na lobi bongo pamba te parce que bisika no to tamboli ezaka bongo. Ce que vous pensez sur na raison bu finika ngote poani. Bon, to finika ka makaya bu take to silisa ko sala musala surtout ale falo chango na kati ya bassin après okangi kala pro che yango bo vi que te zabi hoko to tekala ngo ifale zalaka pongo pona eteketa moto musoso pe azoleka amoni ya lia poposani bisika biloko ngo eza après asombika kosomba. Alors ndenge boteka kaboyi eza na service à l'état etambola ko contrôler bino pe ndenge boteka. Oui bato
ya hygiène mpe balekaka awa basala yango bien batalaka yango soki kete ozoteka biloko eza ya kobeba ala apres bakangi yo bazwi yango mpe bapotoli yango bakundi mpe yango. Ok, leleka bongo do esi ekombela yo mpe babotoli biloko mpe bato te nga vraiment nga na tekaka nde oyo yanga ezalaka ya soin bon biloko to ezalaka toujours ka ya soin oyo nga na tekaka. Merci beaucoup mama papa toleki na biso tosepeli makasi nde oyambi biso voilà na filme na ngai yo te abi to filme aza mwinda bi abebisa image na biso voilà na otambola na nga na okomprendre so na otambolaka boye bato baokima ngai mama tokosola na biso te naleka merci naleki na ngai Kermelov na ba foto luka micro cravate bato banoyeba te boye so bamoni ka micro baokima ngai tokende na biso tokende luka bato mpe baoteka libanda kuna tosolola na bango na cadre ya émission na biso masolo balabala masolo balabala to continuer masolo balabala ezopesa elengi fort parce que bato nyonso baolinga kaka masolo balabala. Bonjour totambola toza libre na kati ya marché central tobima marché central tokende toluka juste bato baotekela biso biloko ya kolia. Mama bonjour nakosolola na yo oza disponible te kasi ata une minute kaka te ata une minute kimi ezali collègue na ngai bonjour toleki na biso tokontinue bato baokima nga trop soki na simbi kaka boye bato baokima nga trop voilà on continue Jésus abeti libaku moko na mabaku bayaya bocanga ta tonne nazoya mama bonjour oui ma fille mbote ebe mama teka utateka ngeta teka mbona sumba ngani ngizosumbila gamu dia kizoleka basumbila bon vodu sumbila dalaka msebele ya sumba dija ya nani ngisumbila fo ça va, bon appétit. Merci. Maman bonjour. Bambote tu na mama matoni mama mbote papa kombona Comment Sarah? Pardon? Sarah. Maman Sarah, depuis banda commerce na oyo esali combien de temps? Ça fait 2 ans. 2 ans. Ah, comme na mbongo ebele. Oh, et c'est l'autre donc on a malembe. Mais on se retrouve après. Un peu quand même. Alors, biloko na ondengo zoteka ngoboye. Est-ce que au fini ka ngo? Ya patika moto ka doso makadi patika moto boye. Pe komela lango pe. Amiso na kati to zipiki na biso vana na kati. Ya kota na bol rare. Ici la ka na moto bo. Bon déjà ka devenu ba telemi de ba c'est l'encadré. Secret na leza. Ah. Là on a hotel moi ba ganyala mikem ke to chaka kaka. Est-ce que ana moto te? Ko ana moto te? Oh. Ah. Voilà, conseil nini opesa na bato oteka na bango biloko oyo me ba finika yango te. Ah. Conseil na opesa bonga basi non, basi pika biloko po. Faut que c'est pika po inviter ba biloko mombo et ce qui ndeni sondeno. Po boye pe ndenge eza na moto moye mikobe fan ezati. Ah, ça va? Soto leki na biso na yoka motema pasi po belina te po fali na zwaka. On okabela nga fe. Merci hein, merci maman Sarah, to leki na biso. Maman Mbote hein? Kombo nani? Mama Souza. Mama Souza, malewe sili. Malewe sili papa. Fallait to kukuta o binane ngozo teka. Mama Souza, est-ce que biloko na yo finika ngo sozo?
nafinika yango nateka na babol. Nateka na babol. Ape na ba client belé. Ba client ba yake belé. Mais mon anipo déjà aérobilo no ceci. Ata ndambo tika lito mixa biso. Tenyo ceci. Alors, conseil ni no pesa na bato bateka biloko kolia mais ba finika te. Conseil na kopesa bango biloko kolia ndeti ba malewa foko finika kango pona ni soko tiki bongo banzinzi bayaka kovanda kana biloko kolia foko tsaka na baboli ofiniki banzungo finiki bien po biloko ezala bien ba client soki bazolia bazala kimia. Merci beaucoup maman to sepeli. Voilà. Kerme to le garabiso. Awa na moni koto batamalewa neti basili to lukela bango swapi. Mama ba adresse batamalewa ezalaka wapi? A part abamso bazaki. Na couloir oyo, na kala tant so to tanga na kivuvu batamalewa be bazala wana ti. Azawana Kermelov to komela to komela moko wana to meka solola na espérons que ye a silisi na noté. Espérons qu'il y a Silicina noté. Et puis, il y a Mbabiso pe malam. Vraiment, prochainement, tu vas appeler tout solana, ba maman, légumes, tout solana, ba voilà. Ah oui. Vouloir oyo ezabongo lycée qui vivent. Mon ancienne école. Donc, oyo les écoles nangai parce que natanga pe awa na lycée qui vous tanga awa koto nyonso ezaki ba malewa na ba ntsamba bato banoteka ntsamba na malewa ezaki koto mais na kamwe esali mikolo ebele depuis na ya boye na yo kuta etongama koto oyo eloko eza te koto eloko eza te couloir oyo etongama oyo so toyebi tobandango ekoma sumaka mosusu parce que couloir oyo biso toyebi na kala ezalaki balabala na kala biso toyebi ke ezalaki balabala avenue taborado ezalaki so okoti boye soki mutuka ekoti boye ebimi ekititi na se ekoti mbala moko avenue taborado mais eloko kamwa etongama nayebi te eske balabala yango ekufa nango etekama nani ateka tokofungola sujet na prochainement mais lelo toyota na makambo malewa bato bebi bayebi mbanza ngungu na kala oyo ezalaki couloir mais lelo namoni banda kotongama tokotambola kaka tokontinue Manoel yeyo bon tika nga nakeluka Manoel nakeluke kuna Manoel naotoluka kuna Manoel ya Alexandra sona Manoel bonjour Manoel oyebi koyebani Manoel tala nga naotoluka kuna Manoel pardon yo nde faut pesa biso solution mamdoluka Manoel pardon nafukama kasi te mpona solola na yo Manoel totambola na biso bayebisi biso Manoel donc kombo na yo eyebani fort toto luko kuna ngau na kamwe na kala ta mzoto yaki bana mike to tanga na lycée Kivuvu couloir wana ezalaki balabala mais lelo na moni banda ko tongama na ebité mais yango te to lobela Manoel depuis obanda ko teka malewa eseli combien de temps na umeli na malewa à peu près combien de temps ata ba 15 ans 15 ans donc Kermelov bamfumo bando na bando to koto tango azalaka stagiaire na GKV bando ya kosomba kaka malewa oyo même mfumo osomba ngo bona somba ngo na wenze zaki ne pa na yo bana ngai Manoel nengo teka kaboye nayebi ko tangisi bana est-ce que on se retrouvera pe na Copa Malewa na muke na zwaka pona tangisi bana nga basisi ba classe kana Copa Malewa félicitations alors tout le monde déjà pas na yo nzungu eza déjà ba finika bien malheureusement to en retard to yebi to teka ka nzungu moko to banzungu esili to yebi ke eza bien protégé alors conseil nini opesa na ba mama o bateka biloko akolia me ba finika te neti bato bafinika biloko kolia te wana bapesa bato malade biloko kolia soko zoteka ngo faut finika ngo bien faut protéger ngo bien po yo moko pe okolia biloko wana ozoteka
Surtout que toi, Nélanga, et puis que tu me dis que Maléwa va au chocolaté. Faut que la malewa, faut que la mka 5 heures au sokoli na nous propre bimi kitoko de ko la malewa. Ça va maman Noël, to leki na biso. Omoni ko bando banga no pamba. Ah, d'autres luko kuna maman Noël. Te ngane na laki liboso bando la ngai. Ah, d'autres luka maman Noël. D'autres luka maman Noël tout juillet. To qui explication maman Noël a pesi biso. Ah oui. Bonjour maman. Maman mbote. La neti sani ya batu. Mama nangai. Mama kombo nani? Maïsé. Maïsé. Biso to leka na biso. To luka bata malewa. Mais coïncide peka to moni ozoteka légumes. Botika ongoka bopoani. Et ça lui combien de temps depuis au banda oteka depuis au côté na kopo? Presque bataille belé depuis 2008. Depuis 2008. Ah, félicitations. Alors, nini sala keneti boye. Bo finika ngote. Mais oh to finika ngote puisque ça na ngo légumes ça malewa te. Ah, sokola na bango. Loko mubesu ba sokola na bango ngo. Ah, ok, donc le les gens bloquent mon besu de yango finika raté. Moko j'en ai pas idée. Moko j'en ai pas idée au sali. Moi système robo pour que bilo yango ils aura poussé RT. Ah, pona ko finika ngo pena na ndimite puisque au depuis to banda ko teka ngo. To finika raté. Do ate ok partout ok zigida ok wap. Okuta ngo ezalaka puelele. Eloko bakozipa lobake eza malewa ndesi biloko balambi puisque kota poussière et kota poussière mais oyo okotia na mai do ataku to finiki na yote eza ngo normal mais oyebi ke lamba tumusu bateka biloko kolia pe bafinika ate. Oui wana yebi me pona nga biloko so na kutia ngo eza polele en tout cas na osomba te. Ko conseil ni opesa na bato bafinika ate. Conseil kana opesa bango puisque ba malade comme belé ba typhoïde musu to zo onka na biloko kolia do eloko ozoteka ngo eloko kolia il faut ko zipango. Le soko ziper en tout cas et ça pena normal que ça bien té. Merci beaucoup. Merci beaucoup Maïsé to tikio. Voilà. Ah. Ce qu'on a compris même réalisateur nangai aolinga tena zo mai. Mama leka na. Mbote mama. Yaya, bonjour. Bonjour. Comment on Mati. Pardon? Mati. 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 Tomoni ozolamba mikate na kati ya zando. Nini motivé na âge na oya oteka mikate na zando? Ozotanga nanu? Natanga. Tanga. Doyo koluka obandi déjà cop pour la rentrée scolaire. Nayoka te. Biloko na yo finika yango. Na finika. Siko conseil ni opesa na bato bateka biloko kolia ba finika te. Mati oza munoko me ozo koloba te poani. Nazana munoko te. Oloba pete. Chasse. Ça va maman Mati. Toleki na biso kasi. Totiki osala musala na o. Ah. Totiki ya Mati asala musala na ye. Ya Mati asala musala na ye. Tolinga to kita pe na se batu mo pe bateka malewa kote wana. Kermelov to kita na kote se. Na o continuer otambola. Toyaki na marché central tozwi bato ba oteka malewa. To otambola na biso to continuer parcours na biso. Awa siko to ana descente ya engine. Na ngamu koto to ana banque moko to tanga kombote na cadre to sala promotion te. Maman bonjour. Maman mbote. Maman na o solola na yo. Muke kaka. Oza mpaya. Te to sola mama mbanzango mute. Kermelo via to sola na mama. Okokate ya. Mutuna muke kaka mama. Biso bana na yo penza. Osungaka bato ba otala yo te.
Voilà, maman lobi akoka na été. Alors to continuer nzela na biso. Après to ebi kezala ngana ntaba mais malheureusement bazate to meka koluka bato ya malewa bazana se. Bato bazana se kuna o baoteka to meka mpe koluka bango. Artiste na moni yo. Kerme nga za mposa yo kende na yo. Bonjour. Nana poso kende na yo parce que boye na otambola malamu benza te. Kende na yo. To kena biso molo molo. Nayebi ke liboso na se yana bato belo batekela biso malewa. Tokende to continuer. La fois passée to lobela mambo ya embouteillage. Nayebi ke bakonzi ba trouver solution par rapport ya ba raison oyo bandeko oyo tomeka kempe ko interviewer ba pesa ki biso. Lelo to longe na ngambo malewa. Lelo to continuer na masolo na biso ya marambo etali malewa. Yango nde to continuer na biso. Merci beaucoup. Bonjour pasteur. Voilà, merci beaucoup. To continuer. Bonjour papa. Dans la route nationale, to kita na biso. To continuer na biso. Ngabu il faut za vigilance surtout sur otambola na nzela boye. Parce que so sali erreur na ba moto na mituka oyo koma tellement ebele. Faut aller vraiment prudent. Sinon te un problème mosusu. Il va photo milenge laka. Tant ba petit ba bi ke père abimaki, il faut azonga pe en bon état. Azonga bien et c'est dans mon côté. Et puis to senga merci na nkolo nzambe parce que ndem tabate la rabiso. Ndem tabate la rabiso penza. Na ebité est-ce que na kokatsa voilà na moni malewa moko eza kote oyo. Awa to abona Saint-Alphonse. Entrée à Saint-Alphonse. Donc, au Poussi, tu as non loin à Global Congo Vision. Maman, bonjour. Toro solo là. Oh, dommage. Chaque fois. T'es à Kiminae. Aligné na NDT. Chaque fois, c'est aussi miga micro boya. On va faire un micro cravate. Cravate, vous allez bien migner parce que micro oyo. Ceux qui ont tambola nango ils opposera toujours un problème parce que qui m'a biso ils opposera problème vraiment problème sérieux non mais ka ko tambola ko katsa na ngambo kuna namoni pe biloko bien pe bateka kuna te na bandela awa to bandela awa parce que namoni pe banzungu moko ezana on peut bien protéger eza wana to komana no wana namoni malheureusement mtaoteka zate au problème te au problème te to tambola to kende vers Kobil ba ba bimba nzangu te to kende vers Kobil tomoni maman bonjour maman bonjour vous allez bien très bien vous avez mosquito wow 100 francs yaya ça va teka na onana teka bongo to solo teka après côté kato solo la na biso. Quand moi mituna moto tuna yo kaka descente oyo nakala to no benga ngo na bosani nakala biso bato kala to no benga ngo na ngomba nakala to no benga ngomba ni sadisa voilà to no benga ngomba sadisa to la maman si ça au servir client na comme ça to meka ko solo la te yango te mama to solo mama mususu ngane na zo expliquer bato ba Holanda biso esika toza na kala to no benga ngomba sadisa to no benga ngo sadisa na kala te to no makambo wana te mama to solo mama mususu to solo la mama na biso mususu mbote na bande ko nyonso ba Holanda biso ko nga bino bingi mama namoni ko teki na male wana pe yo te malewa eza na kolo na azate ezayo ndimaka te nga namonaka yo mdoteka nakotika nanga korépondre makambo na bon soki eza malewa na yo te kasi na otuna kaka omoni otali po wana omoni tozwi yo voilà, merci beaucoup. Te akenae, amemika yango misato bongo. Akenae. Maman. Malewa ye wana ye woni. Te yete mwana na yoti.
mwana na yo te bilonge kokana te yo mto oteka ngam na lula ki déjà na ibandeli boye penza et puis oza na mandefu na suki ya pembe te bana mbanza ngu te mama esali combien de temps depuis banda kopa male Kuna banda kopa malewa tonto anatala biso kasi depuis banda kopa o esali combien de temps nalingi bongo te mama pardon te to solola te nabi boye et puis que biloko na yo protéger en bien te yaza mwana na yo ti nga leka kawa chaque jour na yebi na nga bino oh namona na nga bino mama na ngai répondre na nga pardon nini nasali susu osali no eloko te noko nato bandite ato répéter oh eza ba problème mama problème na nga ezaka boye problème na biso ezalaki oh nzambe na ngai te batriko te tosola mama malewa conseil nini tomoni biloko na yo ofiniki yango bien presque banzungu nyonso eza bon presque te mais banzungu nyonso na babol oyo eza bien protégé poussière ezokota te conseil nini opesa na bato bateka malewa baprotege yango te bafinikaka te surtout ke toa na période elanga tosala sous répétition nga nateka malewa te oh là là merci beaucoup ye aza mwana yo mto ye na kope omemi atekela yo kombo nani kasi pesa biso ata kombo na yo kasi kombo nani nzambe na ngai yo mutu mwasi kitoko boye bazwi mpe mandefu bapesi mwa suki ya pembe esalo bien oboyi nolo kombo nani kasi nato bandite kuna nato bandite nake na ngai kasi nake na ngai nato bandite moto ya jambo aza te moto ya jambo aza te nakomela mpe grand prêtre aoteka jambo tokomela ye toyebi ke kope ekoma ye nango deya na suka chef bonjour kombo nani héritier papa héritier kope vide ezali eza nano ezali mais toomona biloko te biloko eza nango oprotege yango mpona poussière ça va félicitations parce que surtout bato batekaka jambo balingaka kofinika te mais yo tomoni jambo meza bafinika conseil opesa na bandeko oyo batekaka biloko lokola yo mais balingaka kofinika te eza mabe parce que wana so ozofinika biloko te otekela bato maladi ifo kofinika yango mpo eza utile mpona sante ya bato donc yo ndenge ofiniki boyebi ke sante ya bato eza bien mais prochainement na olinga olieke ezala carton boye luka bol otemema na kati ya bol pour que soki ofiniki yango bien poussière moye ekota eza te tofinika yango bien mpo nani ta moko totyaka moto mpo nani ezala so makasi te soki échauffe ntango eza moto otia yango na bol eosala mpe bien bon eza mpe conseil ya bien ndenge olobi mais mpe eza protégé. Merci beaucoup. Rappelez biso kombo. Héritier. Ça va ndeko héritier. Biso to leki na biso, to continuer na biso. Merci beaucoup Merci. J'espère que par rapport à timing na biso, donc na biso vraiment na kosukisa. Donc na kosukisa lelo to kitaki bongo tozaki na marché central. Tozaki na marché central. Après marché central to tambola kotoyo. Malheureusement, bato baoteka koto bazati. Moi mwasi moko ateka ka azati mutu nazolu. Bato na oluka bazati. Malheureusement bazati. J'espère que toko sukisa na biso awa par rapport à timing o ba pesa ki biso. Vraiment merci. Na ba téléspectateurs nous sommes bopesi biso confiance obozo continuer kolanda ka émission na biso masolo ya balabala lelo bomonaki bisika to bandaki na marché central ya Mbanzangungu to bandaki na centre to koti marché central to meki ko solola na bandeko ba oteka biloko kolia ba pesi pe ba raison na bango ba misusu ba lobby surtout bato bateka mapa ba lobby biloko na bango mapa na bango so ba finiki ba client ba somba ate ba biso finiki ba client ba somba ate alors ba misusu
bamisusu babi bafinika so bafinika ngo baklinya basomba te bamisusu babi fo kofinika kaka parce que pona ko protéger santé ya bato ya malamu te mutu soki aye kosomba eloko na suka nango azwa malade ya bina malamu mingi te. En tout cas merci mingi na bandeko oyo nyonso bateka biloko na bango kolia bafinika ka coup de chapeau pa na bino to leki na bamalewa nyonso to leki to moni ke ba biloko na bango eza toujours protégé. Alors lelo awa toza bongo na Kobil toza non loin na Kobil donc à 5 mètres peut-être to na Kobil to mona eloko ya na sima na nga oyo tracteur oyo eboma mutu accident mo esalemaka awa mutu moko akufaka parce que ezaki grand car ebanda omatisa ngomba oyo pe apres avoir komatisa ngomba tomona na katikati doli oyo tobenga yango doli ekatanaka ezongaka nsima eboma mutu mais depuis accident wana esalema tozokende vers en tout cas bayinane déjà na ndambo bayinane na ndambo mais tocomprenaka te pourquoi eloko oyo ezalaka kaka awa tandis que eza tout près ya route nationale donc et empêcha quand même mituka circulation ya mituka et empêchaka nini ezangaka po bakonzi bazwa solution na eloko oyo balongola ngo parce que ekangi pe couloir ekangi nzela ekangaka penza nzela makasi ekangaka nzela makasi alors tosenga na bino bakonzi oyo bolanda biso bo trouver solution po na eloko oyo soki bakolo nango na ebite soki eleka ndenge nini mais soki bakolo nango bakoka kolongola ngo te bato ya Golbert baza na bango bokotekela bango baluke sika moko même na TP ke nango na TP ke ofanda nango kuna ekosala bien mingi. Merci beaucoup na ba téléspectateurs pe ba auditeurs nyonso oyo ba disposa kita na bango pona Rolanda biso. En tout cas tolingi bino mingi prochainement tokotambola mais topesa bino secret parce que surtout comme Sabino déjà batumsu bandoki marabiso tokotambola lisusu vendredi o ezoya totambola lisusu to solo la lisusu kana masolo na biso balabala to solo la na bandeko nyonso oyo ba zozala na courage ya ko répondre biso. Merci na bino nyonso bozo yamba biso na mitema na bino ko fungwama en tout cas na lingi bino mingi pe to sepeli na bino. Merci na Kermelov Ngeitala wazaki na sima ya caméra et puis liboso ya caméra ezalaki bongo ngai ndeko na bino Roni Matawana. J'espère que tokutani na ba émission oyo ezali koya nzamba bomba biso abatela biso. Merci na bangongwa nyonso parce que toyebi ke so zotambo zotala presque batu nyonso bana batriko na bango bakima malili to soki na biso awa tokutani prochainement donc to souhaiter bino kaka butu malamu pe pokwa malamu. Today, I'm hungry and I'm ready for change.